Bonjour, bonsoir, fidèles téléspectateurs de Molak TV, pourquoi pas de Bisso na Bisso Télévision. C'est le votre Martis Chamala, autrement dit, le professeur de ses élèves, eh, Molakisi, yeyo. Babi Molakisi, retire Ara Molakisi. Il n'y a pas deux, il n'y a qu'un seul professeur. Avant de commencer mon émission, je serais plus ingrat plutôt de dire un grand merci na bato bapesa ngai force oyo basoutenir Molakisi TV, biso na biso movie. Je dis un grand merci à le et unique boss, les jeunes oyo aza encouragé ba jeune talent na kati ya Afrique du Sud, pourquoi pas na Witibank, El Ricardo Kafuti Kandonga, bakiselanga mobala mwindu, kotatika mwindu na défaut. Eh, Nzambe apambola ndenge osunga ba jeune babi Hortense Père, tosomba mituka, toteka mituka. Le boss Ricardo Wumela. Un grand merci à les docteurs de la diaspora oyo asimbi santé ya communauté congolaise na Afrique du Sud, pourquoi pas na Witibank, balobi docteur Trésor Sukusu, motema mama Aline, mama Aline yayo yango wana, mama ni mama, eh, mama Denise na biso ya Witibank, mama Aline Sukusu, motema docteur Trésor Sukusu, eh, merci beaucoup docteur, toujours together. Un grand merci aussi na moto apesa ngai espace, visibilité, eh, balobi mokonzi ya bancêtre, mes condoléances bakufeli grand prêtre spirituel président Trésor Njeba ya mama Sandra Nzeba. Nabosani te mon grand frère Cédric Mpal, la main de Jésus, motema ya Christelle Masele kuna na bacanada, bambote ya trop. Un grand merci na staff mobimba ya biso na biso, pourquoi pas Molakisi TV. Eh, babi décembre ozoya busy time, bongisa manzaka na yo, suki na yo na salon MK Beauty Saloon na ville wana, adresse eyaka moko 34 Atilon Street, eh, na nsima municipalité. Suki na yo, manzaka na kitoko. Diaspora Afrique du Sud, bel et bien nous sommes à Witbank pour Malanga. Émission moko elekaki awa, euti oleka pas même 2 jours, eh, pesi ba AVC, pesi ba tension, ba hypertension. Witbank hospital etondi. Premièrement, nga Martis Tshiamala molakisi, nalakisaki bato ke mabe eza mabe, mpo mabe mpe kotikala mabe, mabe mpe kotikala malamu te, mpo solo etikalaka solo, ata botie parfum, solo ya kaka solo ya bongo te. Mon général Ena Ligove Nzambi, babi solo kotikala kaka solo, solo ya kaka solo. Bino bolingi tokomisa solo parfum te. Esika solo eza nzinza kolanda, esika mabe eza tokolobela, tokolemba te. Ba PPU bavandi na bakwiti na koloba mabe, ndenge ba recadre moto apesi ye formation, me na kolobele te mpo bawana na solo, balumba solo. Tokopesa moto visibilité te. Grand frère na ngai Smith Samalabi, eyebela eh, soda kuna te, okende te, nakopesa mpe moto espace te. So bomoni ba image oyo aloba boye, boloba merci derrière la caméra King Mayor Shadrack, balobi merci beaucoup na image na artiste ya mbala. Nafingi ba responsable te, nakofinga mpe bato baza responsable te, bato nde banda rai to derai biso tu tobimi na bango libanda kwa oyo asengi ba maître pardon di nga moko nanu kilomètre, soki nasenga maître pardon mpo maître eh, ata batanga ti bobi nde ebandaka ti sikoyo kilomètre to na bandi masolo, nakosenga maître ba pardon te, nasengi maître pardon te, nakosenga mpe ba maître pardon te. Kowutela nga Pretoria, tozoya, tokende kobala, tokende kobala mpo vrai tonton, vrai jeune abalaki Yannick Base ya Ira Chomba abalaki. Ntango nazonga ya Gelo, je te salue, tika naloba ta anglais. Mum happiness, I want to talk to you mum, protect for us. Ya Gelo, you the good man, el communauté congolaise also love you so much for epi mum epi. Napesi yo mbote, I salute you mum epi, eh, babi motema ya ya Gelo na bakanda bangle yango ezalaka boye. Président Daniel kati ya motuka, nalobaki président abeta pembe moko boye, bato bogangagangaganga wana botonga ya Gelo, me lobi bozwi courage ya koloba ngai nakozala ingrat te, nakofinga ya Gelo jamais. Président Daniel, jamais. Tolobelaki ba irresponsable mpo ba maître nde baolinga na Congo. Baolinga bana biso na bakongo bamaître bafoto ya Snapchat, bafoto shoot, bokanga mpo na biso baphotographe, tokaka bino bafoto bobima bien, tosala bino bangelingeli bambeba rouge, botia na bastatut na bino batiktok. Bamaître bokomisi bolingo, bolingo ti ya maître te na bolingo, bayebi yuma azalaka te, yanke azalaka te. Bino bokomisi bolingo ki maître na bolingo, non, bongo te. Bato okumisi wana, bato otonga vandi artiste ya mala Pumalanga. Soki bola mabe, nakotanga toujours Pumalanga mpo naa na Pumalanga, nakotanga Durban te, naa na Durban te, naa Pretoria te. Ntango napesa message, fo napesa province place naza. Naa na Pumalanga, bolingi bolingi nalobela Pretoria oyo mabe esami na Pumalanga te. Je le répète encore, bandeko na nga basi, soki nabaki bien maître, boyoka, peut-être bakataki bisika mabe. Soki maître abengisi yo na Pumalanga, koya libala te na Pumalanga. Je confirme, je répète encore les mots, boya libala te na Mpumalanga. Luka oyeba nani, luka oyeba aza nani, coopérant. Eh. Soki kaka maître, akoya te. Bamaître bazobomisa bandeko basi na mboka oyo. Et puis maître moko atia mbongo age, abengisi mwasi moningani, maître azwi mwasi wana, abeti ye mosinzo na Mpumalanga. Naloba masolo Mpumalanga, na ke Durban te, Pretoria te, Cape Town te, Mpumalanga, mosinzo autorisé Mpumalanga. Ndoko ake mosala na ntongo, mobali moko auti mosala na night shift, ayeli wana repose nzoto na mwasi ya bato, ayebi ke mobali aka 7 heures ya zongi. Tala Mpumalanga, botumbolanga te mpo bakiper ebetama awa, bakiper mpenza ebetama awa. Tokabana banda bapion, donc tokabana bavérité, tokabana bavérité. Moto apekisaki ngai to moto abengaki ngai, c'est mon sponsor, mon producteur El Ricardo Kafuti Kandonga. Vraiment déjà logo na se wana, abi soda bima moto s'excuser. Maintenant moto ya bato o baifuniania o ifuniania ebengaki yo, yo ifuniania. Tala, oyo alingi azwa kilo to valeur to succès na kombo na ngai, na kopesa moto succès te, na moto succès te. Ngai ata bosali 1985 9000 live na kombo na ngai, nayebi bino te, napesa bino mpe espace te. Boza te, bokozala mpe te. Homme artiste ya mala soda, homme artiste ya mala guerrier, napesa moto espace te, napesa moto. Tala, nga nakoti na bilangalanga, loso madesu, moto akozwa akozala eloko te. Babi emama samsam mawe mawe ebemba soso alinga kufa, soso alinga kufa, aluka esika akufela. Lokata komi na bonani, mikufela yo moko makambo na yo, kokufela epa na ngai te. Na bona ozala nga mpamba. Mibali mingi baza awa, bazalaka mibali. Soki tobeti bango batacle awa, tokomona mangwanda, tokomona bacycliste, tokomona bastring elobima banzoto ba mibali. Please, na bona nabeta bino batacle, bayeba mutu na mutu na identité na ye. Please, na boyi po ntango na kobeta batacle awa, monsieur mama ngwanda ekobima. Biso boye balata mangwanda te, bima kaka bongo, tokobima kaka bongo. Na lar, na boyi na nga, na boyi, na boyi. Garde bandi na yo, moto garde bandi na ye. Esalaka nga bien, nalinga bisika naza, tokoma ata 3 4 5, esalaka nga bien nde da deuxième aye, troisième lokoya, quatrième lokoya, tokoma tosala mosala yango nde bongo, tosala bongo. Bino bandoki, bokendaki président Trésor e mwana wana e, boza mpe kaka bongo. Totiki bino kaka bongo, tokuta bino bongo, bokotikala mpe kaka bongo. Moi je dois avancer, bokotikala kaka bongo. Bokodiabolize bato, ekosimba te, eosimba mpo esimbi. Bokolongwa bino nyonso, bolongwe moment où Hortense père ana nsima na nga, je dois avancer. Bokolongwa bino nyonso moment où El Ricardo Kafuti aza na nga, je dois avancer. Moment où bino te bolungwe, nayebi ke nzoto ebouge. Zion Médical, Zion Médical, docteur Trésor Sukusu aza wana. Donc makambo ezala nango bien, makambo ezala bien. Botika koloba trop, boloba trop. Nakotia bino ka te, nakokalkile bino mpe te, nakokalkile mpe bino te. Bandeko na ye, mboko naloba yango chaque fois. Nga mutu na ya na affaire ya mosinzo te, tokuta mosinzo na mboka oyo. Bolingana basa baninga bino na bino. Bosala na bozo ba bino na bino. Nakuta yango nga na ye nango. Soki otala moni bêtise, je suis du média. Bandeko nasali média boshanse nga mosala na nga te. Oui, koza libanda na wangana te, Martin Samalai. Naye koza libanda ya mosala. Na États-Unis ba sécurité bazali. Na France ba sécurité baza. Batangi nango kutu bandimi soki totangi yango te. Eh tokende. Papa nga moto asengaki o sécurité, oyo abetaka namba, oyo nini. Je m'en fous de ça. Mais soki olingi nga na monde ya bic na papier na kobeta, oyo eza mosala na nga. Moto alingi ke ye akosimba touche, oyo soki ndenge nini, nakobanga mutu te, puis nala mutu naobanga te. Moi je focus, c'est mon travail. Na avancer. Akoya koza nga na kobeta tacle par derrière te, mpo nga nabetaka liboso. Bayaka na Satan nde akosa bino, nga naza na Satan 9089. Donc so nabeti yo prou, donc ata makila trace emonana te, bolimwe. Tovandisa masolo. Bato boza na bomoi mpe nani, bato boza en vie. Mpo ngai nayebi ke jour na kokufa na mboka oyo to bisika na kozala, ba maître baoya te, je m'en fous. Soki ba maître baye te, moto moko mpe oya boye, ah moto akei, bato baye te. Nazalaki ndenge nini, navivaki ndenge nini. Alors biso bato tozala bomoi te, bakovivre. Bato toza na bomoi te, bakovivre pour que lobi mpe tokondane te. Yo communauté congolaise boye, communauté congolaise boye, bozala bien te na bato, mpo bozala bien te na bato, tozala bien te na bato. J'ai apprécié le geste ya président communauté congolaise, quelque soit les gens disent que ata ba tautologie, autonomie na ndimi na bango trop, po atiki mosala na ye. J'étais là, nous étions là. Atiki mosala na ye, bazalaki wana na Monsieur Tati, à qui je dis vraiment merci beaucoup, fier de vous Monsieur Tati, Monsieur Grâce Chimanga, manager Mazing, merci beaucoup oyo bosalaki mpo na ndeko na biso Judith. Kanda oyo na nango parce que ezalaki liwa ndeko na biso JDT. Mais bandeko oyo totikali na vie, babi Ngobila Rigo asala nini? Ngobila Rigo asoigner relation, tosoigner relation po toboyeli tokondane. O X akufaki, B ayaki te. Ngala Nganzi akufaki, kala kosukutu ayaki te. O Kangango akufaki, kala Kapanza ayaki te. Mpona nini tozala bien te la communauté? Tozala bien te. Merci na présence ya mama Sisi, mokonzi ya banzoi. Mare ayaki, aleleleki ne JDT na bandoko mosusu bayaki wana ya mta mabe na ya mta malamu bayaki wana. Mais mingi mingi bato bayaki na bato ya mta mabe, bayaki kotala eleka ndenge nini, eleka ndenge nini. Oyo ngai na loyenge ndoko ayaki na kanda, ndoko anga beta bakao chance ka boyaki te. Et puis chance boyaki na buzoba te, bwana mokusa ndoko na te, ndoko wana ayaki na kanda. Oyo kaka ngai na loyenge a ba maître jour wana yango koma ba trait ba mail ngo olongwa ekomaka banda mabe ya me talaka me so bakangi kaka me me na ba me so boyaka yango tikalaka ba trait ba me bonga bolongwa. Navandisa na masolo, balobi docteur di docteur, docteur Trésor Sukus, babi bokova traitement 650 ya pamba, affiche efongwami, traitement oza wana, tokima te, tokende wana 650, fongola affiche, ozwi mpenza traitement nango mpenza, donc oza mpenza à l'aise quoi, oza mpenza à l'aise. Bandeko, na kovandisa toujours masolo mpo esengi tovandisa masolo. Bato bazoya kopesa bino makambo wana, bazokosa-kosa-kosa bino, bazokosa-kosa-kosa bino. Sorry, toluka na eloko moko awa ya gelo ya motema ya mama Epines. Babi grand frère na ngai elanga, toza na même moral, koyokayoka bato te. Oleki na osoda osoda kumalanga se oyela buzoba na kobeta dada. Soki oza aveugle, na kolakisa, na komonisa bino oza baba, okoloba mpo na lobisa baba na Durban. Tolaka mpena baba akoma mpena mwana wana na kolobisa bababa. Lui qui cherche la guerre avec Martin Tsambala, soit fort. Nga nabundaka na makofi te, nabunda bino mpe na makofi te, mpo na lema na ngai sérieux. Baso olinga baja baloba oyo bokomi yango mpe ndenge batouche tosilisa na batouche boye mpe na libende balibende bokama olibende yango euti wapi ebima epe libende enregistré papapapapa parce etangamaki etangamaki bokana baje bosala ya batouche wana bokana libanga to libende na mokili oyo aza te tokoleka biso tu bapèlerin communauté congolaise totika bajeu wana ya kobomana na nsima ya kobomana Ya Gelo naza pour diviser pour mieux régner te. Nayebisa ko nzala poto ya Gelo mutu moko ayaki nange pa na yo batongaki yo. Soki baka mosoko mutu anga tongaki ya Gelo mais eza kaka ya Gelo. Ya Gelo. Numéro na ngai eza wana na se alinga benga molakisi mpo na reproche bobenga nga straight. So nga te bobenga bactère na nga biso na biso. Bobengela nga bayifuniania te faux. Boyela nga straight na oyoka. Toye na idéologie to encadrer jeunesse uti bank boyebi ti bomona ti à part les boss El Ricardo Kafuti comme yo aye soko koyema soko mutu ti mpo na Ricardo te Ricardo apenga mutu ti te Ricardo asapote groupe ya biso na biso abi nayebi oyo boza nayebi lobi na bino ata l'avenir aboyi tokoma basongo ntobo lokola bino basongo ntobo moto alamuki 7 heures na ndako na ye akovanda kaka na kwapa tonga de 7 heures à 21 heures tobetela bino maboko soka biso oyo tolungwa quand même na groupe wana otonga na groupe milangwa lobi tokoma bato boye aocadre biso apesa moto mpasi te le contraire nde kuta alongwa biso na mabe moko boye nzambe apambola ye Nazalaka bisenga senga te nakoteka boza bisenga senga te mpona miyebi oyo naza elongi na Afrique du Sud eyebani Narcisse Tshamala guerrier soda na Witbank tomoni te akanda ye mpo na grâce ya nani El Ricardo Kafuti Kandonga mbala mwindu Héritier Wata Kalgi avec baye mpo na nani Docteur Trésor Sukusi ya mama Aline Sukusi eh. Soki tobeta bapembe ekoma o o o soki ifuniani atangi na ye atangi atangi bato kutu atangi kutu na karane mpe ya witibenke ape kutu baza na bango mpe te. Un grand merci à Trésor, à mon président Trésor Ndjeba, ancêtre ya maman Sandra, merci beaucoup. Naye kaka mpo nalobela witbank ke te nga mabe nalatisa yango elamba te epuis nga boti komona nga na french te eh, oyo bacomprendre bacomprendre bomona nga na french te omona nga na pluma te na game nakenda kobeta namba kuna omona nga esika boluka nga wana bokozwa nga te na nzela wana na guerrier soda soki boye brrr yebi badusu nde akina ah, ah, bc arenie na mati communauté congolaise tozala na bolingo tolingana nga aza te le corbeau le renard na flatte te nga so mabe eza na pesi moto mabe alors Mr Ifuniania zala na bandi na yo epuis nayebi mpe soki koto mosusu soki makambo yango elekaki nayebi ye te o oh, o oh, bolobela nga wana nga nayebi biso na biso mk mukendi mk 001 nayebi ba jk nayebi ba king mayor shadrack nayebi ba maître tyson ba mr jonathan ba fabien siroc ba irene yabaz ba keren kelly ba fabien siroc ba miss love bafana bato biso na biso bango wana biso na biso tozalaki na boule to avance mais bato moko bayaki so boule ya moziki soki boule bayaki nango ya moziki te meke toya banoko tobi te boule ya moziki na biso na biso te awa toya mpo totravaille movie to dike mas bango bayaki so boule ke non tokomisa yango lokola licostor samedi licostor mercredi licostor toboyi molimo ya licostor topameli molimo ya licostor tobi molimo awa te mpo toboyi molimo ya kwiti tobengani molimo ya kwiti ntango tobengani molimo ya kwiti bango moko bazwiki pelekesi bakamaka kaka kondo shikokoko tobengani ya motu te tobengana nde molimo ya distraction ya licostor na kati ya biso na biso komela ya mabe te eh, nga mpenza bato bayebi nga bayebi nga 20 yango banda 20 litres ya 20 par jour eh, namelaka 20 so esengi to baye Bayaka na biso. Moto azoluka nga fo tambola na chasse ya mai, batia ba quinine, batie ba antibiotique makasi mpo soki omoni kaka elongi na nga ba omitubeli ye moko na mosisa obitaka na oyoka nata deja na mai na nga na nzoto mpo docteur Trésor Sukusu akozala mosika totala ambulance ye mpo eloko ya misato ekoya fo botia ba ambulance na ba avenue na bino na ba quartier na bino mpo bato bakokende hospital ayosa bino nakoya mpenza na ba histoire mpenza ke te maître abengisaki y y abetaki ye boye okoto asalaki boye basalaki boye boza na ba problo ba problo na bandako na bino vous avez des problo bo résoudre yango te amanke amanke na manke nani natanga komba nani celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Oyo yoka pasi, je m'en fous d'ailleurs pour nga natangaki bien ba maître ba maître mpo natangaki kombo oyo ya bato oyo ezalaka bango bien ba maître Shibio Chamala eh, mo général na Ligove Nzambi a moto makofi a osala ba GTA nakotanga mpe maître disque maître partout l'événement minene nakendaka na Joburg maître disque namonaka ye maître ebetelaka bango MC masolo bayeba bakombata bazongisa concert na Afrique du Sud le seul cameraman congolais wana na likolo mpenza boye apart mindele la concert ya Roera Martin Chamala totali wana nani nzoto mike bokono te eh. Azalaka fier na nzoto azalaka fier mosala na ngai yango wana te bakasi bochanse nga mosala apona ko motonga navandaka ntongo ti pokwa masanga masanga te molimo akwiti coka co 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 codi molimo kwiti tobetaka ocangi molimo akwiti toboya yango molimo ya distraction na biso na biso cu pambeli yango bino bametre oyo bobeti na bamosinzo bolinga alinga na babasi nazoyela bino bino ba maître babeti na ba mosinzo bolinga linga linga na babasi na oyela bino akoyela bino ngai na bino esili te petit bank ngai na bino esili te touche wana bino nde bosimba bango mpe na carré basupporte baganga penalty sika façon atiela penalty yango asikoyokanga fier. Wo boke bobesha baleke bobino boke boye wo kotala bantolo wana bovimba vimba na bantolo wana ebele eza ya kopola misusu bantolo wana boye bopesa merci na maasisi boke kuna Fufa vera na tie bino ya 40 rand mpo ayokela bino mawa mpo ayebi ke soki atiki bino bongo bokokufa bino tu na mboka oyo. Merci ma sisi konza banzoyi mama na edo ozo ya kobokola peuple congolais mpe koprotege bango na mboka oyo. Bolingaka mapa sucré mapa sucré se basala toki mara mbango ka awa ti etat de logique awa ba maître ebele na katikati ka ya, ya mall bakokwea ba ambulance eye batala bango ah ba poumon tout pourri. Merci, merci beaucoup maman Cécile ndenge obokoli mpe ozoboka communauté congolaise na kati ya Witibank. Merci na bato ozali kotala na biso ezalaka dégagement ya kolongola bato batambwisi komona na ndenge ya mabe mpo bakasaki bakokoma esika wana te bokoka te ngai natangelaki songisongi te natangelaki kwiti te natangela makofi te natangela oyo naosala. Un grand merci à le seul et unique, je le dis, je le répète toujours. Tatika monde na défaut. Ça support ça génération oyo ya ba jeune na Witi Bank. Les boss El Ricardo Kafuti, Bakshela Kandonga. Hortense Père. Je dis un grand merci à Docteur Chamala Sukusu et maman Aline Sukusu. Maman Denise na biso ya Witi Bank. Mami. Umela. Bayebele te mama. Mon docteur, tozela kaka docteur Trésor Sukus. Eh, makambo wana ndenge ezalaka docteur. Biso eh bape tonga esalaka bembe tonga wana eh, ya tonga wana mpenza ya tonga munganga cubanga e eh. mama alobaki tonga moko na maboko eh, eza mwa tonga na maboko eh. Ça va bien quoi. Un grand merci à Lulu Seki, Babi le sel, moto asombi 45 avenue na Jobourg. Je dis bien 45 avenue na Jobourg. Le seigneur de la ville, la puissance sans puissance. Et la puissance oyo, eza la puissance ya convaincre ye te. Le Mohamed Moleka. ya mama Charity Moleka. Mohamed Moleka, la puissance avec puissance sans puissance. Mohamed Moleka, mama Charity Moleka. Tomoni kaka mosala château tongami. Jour mna tongami tobwaki mwa champagne. Salema bien. Un grand merci na équipe mobimba ya biso na biso TV na Molakisi télévision. Bolo bomona nga moko na osala nga moko mpona banda makambo nga moko na ba traître na ba ifuniani ya bango tout. Pas d'accès au traître, pas d'accès au funiania. Basanga se basangana. Baya sikoyo. Toza sikoyo nani yango nde apesaki un plus to nani yango bakopesa baninga un plus. Eh. Moi seul. Beta bango tout. Oyebi système yango tobombi yango na troisième émission oyo tokoyela bamaître bongo na système wana 4 4 3 3 défenseurs 4 médiateurs 4 attaquants bongo nango nde awa na Molakisi TV. Keba bakotaka frigo na velo te mwana okota frigo na velo frigo na velo moto kutu ya deliver ya moko ezobanga freeway epo ezokota freeway na moto yango mpe ya vespam moto automatique mwana fin du match c'est fini pour les Mbakasa. Tous les Mbakasa ba yibo keba. Poste ma ye di MAC ye na beta yango na caméra. Bozara boye. Troisième émission na bimi bobongisa ba ambulance. Papa ambulance ba corbillard nde ya. Wow wow ambulance wow corbillard wow. Oyo akende kei. Oyo esengaki ekoma kekoma. Mpona kopesa bapembe pembe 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 na kokapola pembe na kati olatami tuna sanga tayo bayebisa bino je ne tolère plus de bêtises mpona kotolérer bêtise te bino tu boyela baja mwinda nasalaka. Retrouvons-nous à la prochaine sur Molakisi TV avec la même personne, Narcisse Chamala. Ngula kima na potopoto yebi nango maa Niclette Kayembe ba musulman baboyi kolia ngulu me ngulu nakendaki wapi Shadrack na kati ya mai siko musulman oboyi kolia ngulu bozomela mai o oh, ngulu akima ya wapi na mai oboyi kolia ngulu mpo molimo mabe ekotaki na ngulu soki molimo mabe ata ekotaki na ngulu ngulu aboya kotika nango ye moko ngulu apartage na mai nde mwana bino. Bonne explication. Troisième émission. Bokozwa yango. Intebo.